Carte illimité formule suka. Eh, nga nazalaka mwana Ngaba, eh, tokutanaka mingimingi na Lyon chez Sims, biso na biso na route de Vienne. Wana nde nalobaki na Bruno Ndongala na Arlette Menga na Francfort ke nazoya lisusu. Naza encore na Bibiche parce que ye aza so moto areprésente te. Bosi bomonaki ye déjà, émission tosalaki ya liboso. Alors bato batuni mwa mituna ebele, balobi makambo Bibiche alobaki, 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 alobaki. Alors esengaki sikoyo tomeka su, tozonga, tomeka na kozwa Bibiche, tomeka kointerroger lisusu par rapport ya émission wana et puis toévolue mwa moke. Boni Bibiche, ça va? Oui, ça va. Bonjour. Santé ndenge nini? Ça va. Namoni ça va, namoni mpenza aspect makambo nyonso to kitoko, Nzambe azosala. Bah, par la grâce de Dieu. Oui, c'est ça. Ok Bibiche, tosalaki émission ya liboso, makambo ebele yo olobaki, bato ebele, je crois na bacommentaire bakomi, bato balobi, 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 balobi. Est ce que ozoconfirme makambo olobaki? Ozoconfirme lisusu? Oui, on a confirmé, donc on a la vérité, parce que on a la vérité, on a la vérité, voilà, c'est comme ça. Oui, nabi qui nabi vérité, et nabi vérité, voilà, c'est ça. Donc, Donc voilà, nabi boye, natuni ko question. Tobaki yo olobaki ke no badanseuse tout bazala na gwa. Donc oconfirme ke badanseuse bazala na bakisi? Oui, badanseuse bazala na bakisi. Yaka nde mo mpe nde bajournaliste bazala na bakisi, nde mpe bapasteur mpe kozala na kisi, comme tout le monde en fait. C'est normal. Donc c'est normal, donc c'est ça. Parce que ntango yo confirme makambo bongo, eyesala nde ntango yo mozo confirme makambo? Ben esangelo te, namona yango normal parce que c'est comme ça, parce que monde na biso etambola bongo, c'est normal. C'est normal, donc c'est comme ça. Kisi eza partout, bato ya théâtre basimba bakisi, donc voilà, bakisi eza partout, toza nango, tozala nango. Bato sikoyo baboya koloba nde kaka po nde bakisaka biso, omoni kaka so olobi esa bien te, omona. Me nga sikoyo lokola nazala na nango, nazalaka nango, donc voilà quoi. Donc yo oza na kisi to ti lelo? Oui. Est ce que makambo ozoloba, est ce que ocomprendre? Yo oza na kisi to ti lelo? Oui, na nango ti lelo, bona kosa na nango. Sikoyo kisi yango ti lelo, sikoyo osala nango nini? Me nga mo nayebi, nga mo nayebi, etali nga. Donc yo nde balinga bakenda losambo boye, bakenda bango losambo, batika makambo wana, yo okotika kisi te? Bon, par contre bango bakenda losambo wana ezalaka kino tellement bango sikoyo basala nde bakisi mpenza ya mabe makasi. Nde kaka nalobaka toka liboso kino ozwi eloko ya moto, obebisi. Nga sikoyo lokola nabebisa motu te, naki losambo mpo wani mpona sala wani. Bon, yo sikoyo kisi oyo yo eza genre nini? Ah, eza compliqué. Te, mais expliquer biso ata mwa moke to comprendre, parce que ntango yo obikende, yo obombaka na yo te. Alors expliquer biso kisi na yo sikoyo eza genre nini? Bon, motu mpe ofoza mpe na vie privée, hein, donc voilà, mamosu ya mama aloba te, mais naza nango quand même, c'est l'essentiel, c'est l'essentiel. Naza nango, naza nango, nakoloba na bapoine mpo motu mpe aosimba na lokola nga obie ndeni. Oyoki bato baolanda biso partout, hein, de partout bato baolanda biso. Ntango bato baoyoka ke mwana mwasi azoloba ke aza na kisi, yo moko ozobanga te kobamaka kobimisa makambo wana? Oh, naobanga na ye, nabanga motu te, babangaka Nzambe, voilà. Nabanga motu te, babangaka Nzambe. Apa Nzambe, tobanga motu te, torespectaka nde bato, voilà. Mais Nzambe nde kaka, parce que Nzambe ye mo mpe moto apermetaka biso mpe tozwa bakisi yango, so mpe alingi te. Ben oui, so Nzambe abi ozwa te, ozwa te, boso esimbi te. Kisi yango, yango matala yango mpe baavion ye yango mpe poto. Ah, mpona yoko batia niveau wana. Non, mais je te pose la question à savoir, parce que bato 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 wana biso balinga bacomprendre. Bon, déjà c'est l'essentiel, c'est bon. Mais par contre nalobi na mambo ya musique na lokwa na hein? Naza na album de natikali na trois ou deux chansons, donc kala mingi te. Noki nayebi mpe mpo nalobela yango en fait. Te, makambo album tobeta yango, yango nga alinga tosisa no makambo, parce que bato balobaki trop. Et puis est ce que ezala so bino obimaka na baleader, na baprésident baorchestre, bobimaka na bango? Mais par contre koma mpe na président orchestre mpe problème te, hein? Boyo esani. Te, natuni question nobi: est ce que bobimaka mpe na bango? Nga sikoyo même nabima o nabima te, naloba yango te, parce que nga aza mwana parle, naloba yango po Yakisi kutu olobi ebongo oyo wana obima nde obomba. Yakisi kutu oconfirme yango, boya ya kobima kutu kaka kobima kisi kutu ndako ya nganga, olobi boya kobima, obomba pourquoi? Bon, normalement baleader babima na badanseuse, mais nga abima nanga te. Non. Mais ye abima na ye te. Voilà, ye abima na ye te. Sikoyo conseil nini opesa ba jeune oyo baye kosala musique na nsima na bino, baye kobina na nsima na bino? Opesa bango conseil nini? Est ce que balanda mpe banzela na bino? Est ce que bazwa mpe bagwa to basala ndeni? Basi bi mibali? Badanseuse. Par contre, badanseuse, okozala kisi, okozala makambo nyonso olingi, mais nga sikoyo, badanseuse ebele, franchement, bodécevoir nga makasi, parce que comment okobima na leader, oboti na ye, oyebi que non, leader nde aza wana, akoboyaka jamais momini apale, tu vois? Oh, ah, voilà, abimi na yo, ozwi mpe zemi, apotiki na touche, après ekomi problème. Donc eza mpena mabe. Donc badanseuse wana babebisela biso mosala. Voilà, donc bato mosusu mpe nde toza boye, batiele autini na ville, aye na ye kuna, mosala bango, ta mosusu anga abonga na ye, alongwe kuna, ye kaka o ta mosusu boye. Mais nde singa dia na lobango dia nga na bien formé, hein? Ya danseuse, ça veut dire que non, nayebi mal mal leader te, mais bokoma niveau bobimi, oboti, bosa bokotia moninga mal à l'aise. Nana yango mpenza akolingaki babima na mobali na ye na badanseuse wana babotaka na baleader. Est ce que soki bango na place na bango vraiment nde baza wana mpenza que non, leader aboti na motu boye? Donc franchement. Ah, donc wana soki okoteli neti basi baleader apale, hein? Ouais. Ok, aloba sikoyo, oloba. Mais nakoteli bango parce que franchement, nakoteli bango, franchement, badanseuse badécevoir, badécevoir nga par rapport na nga na bina motu mosusu te. Ngai nde Bibiche Boucle d'Or, nga na ba ngai, ça m'engage que moi. Nakoteli bango parce que ngai nde naza benga mpe bakolinga babima na mobali na nga te, hein. Ngai alinga babima na mobali na nga te. Voilà, donc ndenge babima na mibali ya bato bongo, boti ne po okisa moninga motema mpasi. Bango bakasaka bo basa baleader bayoka mitema mpasi te. Ah, yo kasi nde aza ndeti nde bavandaka wana, koboti na mobali ya motu, yo kasi mwasi wana na motema apa motema lokola yo ti. En plus ya mpe mibali mpe babala mpe bango te, tu vois? Otikali mpe na mwa mboko komo oyengayengayenga na batana intel. Franchement, c'est dégoûtant. Sikoyo lelo oyo otika kobina, otika na yo kobina, sikoyo cachet wana ke azalaki danseuse to babe azalaki danseuse, esalaka nini? Elinga na fier nango makasi. Talaka nga sikoyo kobina, obina bien n'importe nini, obi na bien na solola bien, ta intervention rapide, hein, solola bien fait tobetesa clip matalaka. Navanda na bato loka ndeko na nga fier chair de poule, bavi na nga bajdedeta. Sikoyo nga mwana moke na ya Héritier se wana auti na BCBG, aye ocomprendre ta sikoyo lelo Héritier koma leader, biso sikoyo na fier makasi. Donc non, franchement, talaka nga neti nga na poto na mineur, 17 ans na Zénith, ocomprendre, 18 ans na Olympia. Après ezalaka Olympia te, nambeta basala ebele, bamadeleine na Bruxelles, partout. So bina ntanga tokoma ti lobi na fier makasi. Donc nga bébé printemps, laisse tomber, Boucle d'Or, oh là là, na très fier. Mikomisa bébé nani? Bébé printemps, parce que nga nabotama na avril, toi na printemps, non? Ah, bébé printemps. Printemps, toi na hiver. Moi na printemps, voilà. Voilà, donc conseil nini sikoyo nde lobi so conseil nini okopesa sikoyo badanseuse wana? Boso bayokana na bango te, napesa conseil te, bamikolo ti oyo babamiki. Non, napesa conseil te, nalobi ndeti nga so neti. Par contre, nga na famille na biso, moto asala musique nga, bato na osala ndeni nga na déjà nga na deya mwa liboso bakamwa kokoma kuna ndeni. Sikoyo soki nakopesa moto conseil, okela na leader, oboti na ye, napesa moto conseil te, ye moko amiyebela aluka nini. Nga navanda na maison mère, oyebi na mpoka na biso babogar oyo bazalaki na maison mère wana, oyaka so ye mona bogar oyo nyonso balandi babogar normal. Navandi, voilà, premier avion na mati kuna Victoria. Donc voilà pourquoi na voilà, donc je sais pas, napesa bango baconseil te, basa oyo balingi. Je suis désolée. Biso abe bapesa na bino conseil te, nabi bosala oyo nyonso bino bolingi. Voilà, sikoyo tosola. Oui, non, non, ça oui. Nabi tosola. Oui, pourquoi pas? Qu'est-ce qu'il y a? Il y a quoi? Te, natuni, tosola. Bien, oui. Yo ozo korépondre nga te, tosola nde. Oh non, tuni nga nini oyo répondre? Makambo mosusu na otuni, okorépondre nga te. Ben si, vas-y, recommence encore. Nini na recommence? Voilà. So babino Bibishi, sikoyo mokili ezochange, bongola no motema, tika makambo bakisi wana. Oh, mokili echange, echange te, echange ndeni? Échange ya ndenge na comprendre te. Bino bongola motema, otika babiloko. Mais nabongola motema, motema ezali ya kobongwana, nabongola osombaka combien? Naotika kisi te parce que bon, Nzambe ye moko ndi moto alongola kisi, kasi nanga, mais nabongola yango te. Baparent bayebi ke yo ozala na bagwana? Oui, bayebi. Baparent na? Oui, Nzambe nde kaka nde soki nde Nzambe mokolo akodécider nde moto alonga, parce que motu adécida na vie na biso ezalaka Nzambe. Voilà, sikoyo studio ozosala ekomi na niveau nini? Bon, natikali na deux chants, ouais, normal deux. Après, tellement bafan na ngai ya poto awa, bamboka eza ebele. Tali toa bana poto, baivoirien, bacamerounais, banani, basenga fona banzembo ya français, tu vois. Faut sikoyo naluka tema album eza interprète, funa interpréter nzembo moko ya français. Sikoyo naluka na kointerpréter nani? C'est ça le problème. Après, naluka nzembo moko boye esala bango plaisir mpona bafan na ngai ya Côte d'Ivoire, bafan na ngai ya Donc oza déjà na bafan de ya ba Côte d'Ivoire? Oh, menga na moto abato ti. Ba danger déjà, déjà bafan basi bakomi deya kote kuna, balobaka sikoyo. Na Cameroun, na Cameroun nga déjà, bon, so nase banzembo ya français eleka na radio ya Cameroun, bacameroun bayebisanga: "Mais franchement, nous on aime bien Ndombolo." Babinanga fo nazongisa, nabeta bagénérique ya kala, en fait bandombolo, parce que bango to na yemba lingala, bacomprendre lingala te. Donc naza obligé, voilà. Donc na Cameroun, na radio ya Cameroun déjà, tokos. Ok, yango nalobi sikoyo, album nango ekomi na niveau nini, et puis obimaka? Ebimaka na mingi te. Quand précisément? Avant fin de l'année déjà ebima, mais nakoloba te quand quand, mais avant fin de l'année. Siko travaille moko, toza na mwa producteur moko côté? Non, non, na producteur te, na nga moko, nayaka na basoutien, voilà. Quand même bato basoutenir oyo bazali. Oui, mais lelo baproducteur bazala soutien, baproducteur bazala soutien, basala trop, basala trop mpona bavie na biso, tu vois. Baproducteur baya na bango, tosalaka mpona bato. Donc nga sikoyo na bapircer Agnès Pikachu, motema ya vi nanga Niko, nabosani te oyebi maître John Moïse, ye vie na nga. Donc sikoyo sœur na nga nde sikoyo madame na ye nani, sœur Anto Baluti, na bébé na biso Gershon en États-Unis. Voilà, bambote ya trop na basœur na nga lokola ba Nicole na Lyon, voilà, motema ya Italia, nayebi te soki bango, mais voilà, na basœur na nga, motema Italia, tosala mariage kaka mingi te awa. Donc mwana mokongo aza mozombo, ouais, voilà. Donc na basœur na nga, na bamaître John, na ba, voilà, na basœur na nga, na bavieux na nga, donc voilà. Voilà, Bibiche, soki lelo oyo nalobi natuna yo neti relation na yo na baninga na yo bande kobina na bango, c'est-à-dire na badanseuse nyonso, relation na yo na bango? Toza bien. Bon, misu tokutana na bango te, kaka nalaka na Solange, ma copine que j'aime beaucoup, kaka Solange. Bongo bamisusu wana boyokana? Non, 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 tokutana na bango te. Mpona nini? Boza na problème bango? Tona problème na bango te, mais parce que c'est comme ça, tokomi na poto, moto motu fasa vie oyebi, toyaka, toya depuis banda 2001 ti lelo oyo, voilà. Na orchestre tozalaka, omoni, na orchestre ndeni bokoyokana, bokoya 5, boyokana na 2 na 3, ngai nayokana na moko, bamisu toyokana te, mais tobina ensemble. Naa na contact na bango te, mais so tokutani boye, tosola na biso, problème eza te, rancune eza te, tosala biso normal. Solange te, ye nakangama na ye parce que aza copine na ngai, c'est tout. Oui, mais ça veut dire que non, ye aza copine na touta depuis na Kinshasa, toza nakoma ndeni, yo mpoza meilleur ami na yo pas, okoyebana mpe na bato oza quand même, voilà. Mais après, c'est ma meilleure amie, c'est moi, parce que na Kinton nakende pa bob, nalala epa na bango, yo nalala epa na biso, tu vois, c'est ça les amis en fait. Voilà. Après na Tania na boye, mais les restes baza bacollègue, mais so tokutani boye, tosololaka, y a pas de problème, mais tosololaka na biso, mais c'est pas mes copines. Jusque le leader mwa amonani abi: "Bon, mwa mwasi ande kobina danger." Abengi, atie balare na bi okota na groupe na ye, ondinga te oboye? Leader i wana ya États-Unis? Leader moko kaka ya Congo quoi. Bino en tout cas, Bibiso nde kobina bien, en tout cas zwala ya ozongela ndule, ya ozongela kobina. Bon, leader nga sikoyo, soki leader na babenga bango bavieux na nga, c'est ma famille à moi. Ma famille, ma famille, oui. Parce que Ferre, c'est ma famille. Fally, c'est ma famille. Parce que tant que tu la musique, tout ça, époque, mon bango, tu vois. Nga kuna vana ndaka Ferre, tant kana Ferre, tant kana bota mona liboso italienne. Voilà, non mon sinaye, mon biso ba donc c'est c'est pour la famille, oui. Pour la famille, je vais dire, ma famille, c'est Ferre, c'est moi. Ma famille à moi. Et Fally, eh ben, les restes, je sais pas. Soit les États-Unis, non, quoi, bon, c'est Beyoncé, le bien qui n'est pas na yo. Voilà, ya kende kote kuna nabi boye. Sikoyo tokomi na biso na suka mpona lelo. Précision nini ozoyebisa bato balanda biso mpona album na yo? Ben, ezoyaka mingi te. Bazela nini na kati? Bon, eza album interprétation, nazolobaki nayemba banzembo ya bato. Nalobi kasi bazela nini? Bamona kobina na koyemba, bamona koyemba na kobina, eza nango normal. Orchestre mpe eza na Kini. Après nabaki naosomba banzembo, banzembo nasomba ngo na Kini awa te. Bon, naosambela makasi ntango nakekini akota papa Lutumba. To banzembo yango nano esili te, question eza nano, eza nano. Te, oyo esili, me nabiki no deuxième album ntango nasomba, nalingi papa Lutumba mpe akomelanga mpo etikala ti. Yo mo sikoyo oyebi ata kokoma te banzembo. Onga nakoma nanga banzembo, onga na mikomo natanga na anglais. Oh, siko nzembo nini okoma déjà? Arrête. Te, kasi mese okoma mpe nzembo, kasi botekela bato banzembo moko. Non, bah, par contre ebande fo naza interprétation. Après taka na deuxième album nde sikoyo nde bodécouvrir, t'inquiète pas. Osalaka banzonzingi te lokola baninga basala ya mo boye, bake bina place moko boye? Yo osala nango te? Non. Mpo yo osalaka te? Parce que je suis comme ça, parce que nalingi te, eza moto moto nde na ye. Yo eza trop timide, hein? Ouais. Mais kasi makambo ozokota na musique esengaka bongo te. Musique esengaka fo ozalazala te. Nazala timide, mais na mosala nazala timide te. Bosiko mpo ndenge na kobeta te na nde baninga bakenda ya mo boye, bamonisa mo bafasi, yo olingaka no te? Ben, parce que, bon, franchement, c'est un peu compliqué en fait. Parce que, nga époque, on a banane musique, vraiment, tango beta ba star, Zénith, Olympia, Bercy. Le coup, ça, on a question, na beta. Nga na époque, qui va, dans mobi, ma be senti ba que ah, ce qu'on a qui qui beta nganda. Ah, désolé, mais, nda ma bete na ko kanga ti, oh, ah, tu vois. Ah, non, mais la question. Voilà, abi abeta na ye te, ya boye na ye. Non, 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 bon, voilà, bon, comprendre biso. Biso tokomi na suka, bato baolanda yo, yebisa bato oyo bafanatique na yo, oyo bamona oyo pa ya Wera, oyo bamona oyo pa King Kester, esa boloba moko et puis opesa bambote esika bato oyo yo okoki kopesa mbote. Ouais, bafanatique nanga bozala à l'aise, ya surtout ya Congo, hein. Na Cameroun, surtout na Cameroun mikolo vraiment. Après na États-Unis mpe, ouais. Ah, eh, tala moto nasolaka na baseranto, maître de Moïse, talaka. Donc bambote ya trop donc franchement nayebi nde nakoloba te. Bango sikoyo baza encourage, babinanga e biso obiki tondima toza mpena exemplaire, tu vois, parce que nous biso ezalaka soki osali likambo ekoma bafingaka kaka, basalaki basalaki bango. Sikoyo babi: "Ah, yo osala yango." Babi: "Petite, kende liboso." Babi sikoyo bapesanga, babi nakende liboso, mais oyo bafinga bakomaka mpe na français mponi bakomaka, bakomaka monoko nini yango to bafinga? Ozoloba bamononi. Ben non, balingala, mais franchement, il faut qu'ils. Quand ils sont en train d'insulter les gens et tout, d'écrire, franchement, il faut qu'ils s'expriment en français aussi, en anglais. C'est pas tout le temps lingala, lingala, ça saoule. C'est comme moi, franchement, j'arrive pas à lire, tu vois, la Bible lingala. La Bible, la lingala. Nga sambela ya pesi. Naka tanga yango te, Nzambe alobaki akendeki bo soki nini yango. Te, balobaka ke non, bandeko bofingaka na bino te parce que c'est pas la peine. Mais balobaka bongo mo so po bibo oza neti yo mpo ozofinga bango parce que bango baofinga na lingala, yo po bafinga so na français. Tu vois pas que c'est eza nango, eza na sens te mami. Ben kasi bakontinue kofinga nde balingi, kasi batalaki chino bafinga na parce que bite émission tosali, bato mosusu mpe baofinga bango, bamesana kofinga, baofinga. Ben, je m'en tape. Moto mosusu mpe oyo aza na ye instruit, amoni yo mpe azape ne tout de suite, hein, au lieu de afinga. Ah ben nga kuna kofi omoni moto alingaka nga te, so ma émission na nga azape olafinga, point barre. Merci beaucoup, bandeko nyonso oyo bolandi biso, je crois. Merci, merci, merci na bino nyonso boyoki. Oyo ezali mo intervention moko nazwaki Bibiche Boucle d'Or. Alobi à très bientôt, album na ye eza kobima. Donc je crois ekozala na baplateforme nyonso oyo akozala na besoin na yango. En tout cas bokozwa yango. Voilà, sikoyo so moto anga contacte, asala ndeni? Non. So babengi yo, oui, parce que nga na besoin bisa contact ekoma balobaki bazongisaki. So babengi yo, mais bato babengi Producteur moko omonana yango na be babenga yo, kasi sikoyo babafinganga nga nde te. Nga sikoyo na nga na interprète te, mais ntango ofinganga, moi aussi j'ai la bouche pour parler, hein. Merci beaucoup, bye. Ouais, là on est ensemble quoi. On est vraiment beaucoup, on est vraiment nombreux quoi. Ici chez Biso na Biso. Ah ouais, mais y a pas Biso na Biso. Ce qu'on dit Lyon, oui, ma Lyon. On pas Biso na Biso te, c'est quoi Lyon te. Talaka bato toza. Talaka ebela bato. Voilà ba ya Benji, talaka mère Aleki, talaka ba na biso de Diallo, talaka ba ebele. Ba wera so ba Timothée Phénomène, ba Dima Kungu, ba Théo Mouchina, donc talaka ba ebele, ba Dachelo. On est ensemble quoi. Ici chez Biso na Biso. Donc komela ya bien, kolia ya bien, bateka ba biloko africain. Donc so mo ye biloko africain ozuma ya pepele na prix mpe ya niekese. Ici, c'est Sims Biso na Biso. Donc, tout ça passe bien. Salut. Bon, tout ça n'est pas la biso na biso. Biso na biso chaque jour kaka tala bakulutu na biso. Soki oyaka awa te, soki olataka bisika malamu, balobaka bamelaka kaka, baliaka kaka, donc tosalaka kaka. Awa kolia bio nyonso ezali: nzombo, pondu, ngai-ngai, mungusu, likaku na ndakala. Ndakala. Soki olingi ozwa yango na biso na biso. Na ntsafu vraiment. Lokolo mpe ya sombo ezalaka awa. Donc nyonso oyo ya biso okokuta yango awa na biso na biso. Bilengi to chez Sims Biso na Biso, yoka bilengi. Ah, nyonso ezali molia kitoko, momela kitoko te, toujours na biso na biso. Opesi kaka biso, tolove bino tu. Ngai moko ndeko na bino Sims Francis Diama na biso na biso. Nga moko ye toye lisusu nde kaka bandeko balobi soki oye na Lyon, okomi na biso na biso te. En tout cas, faut sala effort prochainement. Soki ekomi, okoma awa, mpo awa biloko ya mboka ezangaka te. Donc chaque semaine tozwaka vraiment baarrivage, bambisi, baproduit, biloko vraiment ya mboka awa ezangaka te. Toyebisaki bino, Nzambe aza malamu. 10 ans ekoki, mwana akoli, talaka ya 10 ans. Donc voilà, donc awa toyebisaki bino koyeba kosolola, kozala bien na bato. Biso na biso marketing, oyebi kaka banda tobanda ti lelo marketing, makambo wana nyonso esalaka biso tozala costaud. Donc boya ebele, boya ebele, tomema mosala oyo ekende liboso. Ndenge nalobaka toujours, biso na biso forever.